Donc sikoyo yo fo oyeba ocomprendre kolinga kokomisa bango bapire na yo te. Kolinga kokomisa bango bapire na yo te. Donc yo oza motu molere oye wana bwana masolo bosola bino mibale kana oyo etali yo na boss, ocomprendre? Donc olingaka te ke oye awa bando ofandaki masanga kolia te, mpo na sa kolia na ozo wana oteka. Donc mokala motu oleka yaka umelaka te mare ya ndenge niko ve fayo osola ta wana ti po omoni mwa carburant jona moto ya makambo ya minene fo luka osolola yango trop. Oteka papa zela tolamba te mama na domaine na biso makambo elalisaka de tokolia te. Donc faut solola chikongo rapide mpo tolongwa. Ah, mokalaka moto bapresse, mokalaka moto akofanda te, comprendre na ba 5 mitu wana makelemba yo fo mamona oka indifférent. Zokoma soki bwana boss gentil ebele po bwana na boss, mais soki oza yo moko boss atindi yo mpa na ye moko te, koluka kolekisa gentil ebele te. Mokala solo aka bongo. En plus mokala na ndako ya boss fo yaka soin, comprendre, koyaka salite te. Mokala mutu aka salite te mpo na nsima boss, na nsima boss pardon eko. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Raf Ngindo Congo Promo. Merci, naza mpena fier na Congo Promo. Eza site oyo mpena no number one, donc site oyo mpena ya baintellectuel. Boss Raf Ngindu, en tout cas, napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Borotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission Teba Bango avec Yves Ipan, tous directeur des infos, la fin de veille, comme je vous dis toujours, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est ça Teba Bango avec Yves Ipan. Merci à toi Raïs Kang, le super pour quand même le vaillant RDC. Et sans oublier les cordons qui assurent, les cordons Serge Piana. Là je vois aussi mon boss Raf Ngindu, un boss à Texas parce que Mikoto changé G. Merci aussi na vie na Kati Jean-Jacques Douémé ainsi que notre maman Lydie Douémé bana Londres solo. Namoni aussi le président Mabisi Kiako vraiment à Londres. Namoni le président Eklo Ndombasi le Grand Nord, tout ça na kati ya Kinshasa déjà awa. Namoni aussi ma maman ya Kati, mama Emilie Nzemba motema tous pepele ya mbetolo pembeni wana nazomona pangi de moi harmonica a cancel 20 fois parfum, 70 fois parfum, malasi na malasi, ntunga na ntunga quoi. Merci aussi na Jean Moulumba, unité centrale de Bruxelles. Jean Moulumba, unité centrale de Bruxelles. Namoni John Lubila ba exébélé, et pourquoi pas aussi à toi mon ami Chris Temo le futur papa na Ruben. Namoni wana Kaba Kaba Ngutiku na le champion de Genève, mon vieux Akati, et sans oublier Cédric Ntango Roda Roda bébé mineur français de France, motema ya Gianni Lutonadio ezalaka nde boye boye nde ezalaka. Biso na bino tobetaka nde tobetaka. Là, là je tiens à vous signaler que nous sommes déjà avec Lalou le professeur. Auto abetela biso lobi masolo ya babière, lelo toyebi te soki abemeli biso nini parce que aza mpe moto ya basurprise. Ça plus tarder tobenga ye Lalou artiste ekotaka déjà pour ça plaisir ya bandeko baotala biso. Ouais, Yves Ipam. Ah, Lalou l'artiste, bonne santé. Ouais, c'est bon, c'est bon, santé vraiment kitoko. Nalongola manette na respect ya bandeko tunaka na bango. Voilà. Napesi na mbote na boss na biso, boss na biso Raf Ngindu babi Boss papa. américain, quoi. Les boss américains papa Oumela. De balongola bena ba mikolo ndambu na vie na ngamba piango yo. Ah, ça c'est bien. Donc napesi mbote na Wivine Alifi, maman sociale na kati ya Paris, ba Dira Makaya. Ba honorable Alain Boyika, ba Icha Mandiangu, ba Hollande biso na minute eta pasuka, ba Karine Lutwangu, maman mokonzi na kati Anvers wana bango tout ba Hollande biso po ba sabona na Congo Promo. Donc Ah, blague. nayebi ke Le vieux Costa Dumi ya couleur ya Mbechola, papa na Badele Diomi azotala biso pe na kati ya Londres, vraiment na Londres ya pembe ya Mbechola, moninga ya Chims Kabengele le raciste célèbre. Betela biso na masolo, l'autre photo betela masolo ba bien. Lelo ina masolo nini parce que bana poto bazolela yo mabe ba bien pacte ya mabe. Hein Lalou, les profs. Omoni nde nayebisaki yo Yves Pan, ngai moto ekosala. Voilà. Donc ngai na te lokola bango te batelema place moko non non non. Or babulo biso opona eza babulo moko motu fo esalaka na seconde. Voilà. Donc nafandaki nabulaki en tant que professeur naka professeur aboki te bato bayebi kaka ke ah professeur ya bière mais lelo liso amemi masolo ya bière non lelo nayeli bango sikoyo professeur ya bamukala donc nakopesa cours na bamukala. Ah bon? Ah mais ouais. Bamukala bozala. Bazokoma donc bamukala tout baolanda nga nakokoche mpo na minute oyo bureau ebandaki déjà. Donc na kati ya université tokomi na 4 facultés. Ah ouais. Donc tokomi na faculté ya baboki oyo tobetaki déjà. Voilà. Faculté ya bamukala oyo tokolobela lelo. Faculté ya batamatolo oyo tokolobela mois prochain na faculté de la SAP. Mais toyoko bakisa susu mususu faculté ya Sopeka. Voilà. Donc voilà, vena biso Fally Ipupa yembango déjà, mais abatelaki bato. Voilà. Sikoyo nga na ko décortiquer na bato Sopeka eza nini. Voilà. Vous comprenez? Wana tokoloba ngo na ba émission ekoya. Obike petit nanga double garçon ndoto mike guest à Montréal azo lelo mabe ba on a Jean Moulou Humanité Santé de Bruxelles. Hein. Mais ba benga te, hein, bande ko na ngai bo benga benga. Bo benga benga bo bakisa ba idée ndenge Jérémy Louye et El Forio. Voilà, la loupe betela biso na masolo yango, toni d'abord tout sa définition. Ya mukala parce que bato ebele bayebaka yango te, surtout bana poto, bato baa na Canada, na bakati ya États-Unis, kola ba Djibol mbala monsieur le noir, ba tout seul utangazo jusque là ba comprendre makambo te. Eza na nini betela biso yango, définition quoi. Donc ndeti ba mukala. En sigle tobenga yango mukala. Voilà. Mais na détail eza mukaliste. Ah bon? Donc les mukalistes. Voilà. Donc mukala za ndenge nini? Lelo to mona bato ebele bana ba bana ba paquet oyo bakokelela fort. Okomona? Ya na bato misusu nde ba pasteur ba rappel na ba mukala na bango. Okomona? Ba président de la République ba rappel na ba mukala na bango. Sikoyo po opusa na pembeni neti ya ba pasteur. Faut yeba comportement nini oyo faut ya nango. Voilà. Alingaka nini? Atambolelaka ndenge nini? Soki alamuki abandaka na comportement nini? Okomona? Wana faut yeba ngo. Parce que nga na okocha ngo. Okomona? Ba pasteur akana mwa petit chéri na ye moko boye oyo etali ka ye na mukala ne wana. Oyo mutu mosusu akoyeba ngo te. Parce que yo mukala oza pembeni na ye. Faut ozala na ba esprit, faut ozala na stratégie nini oyo bokokumbana na ye. Okomona? Ndeti na bato mosusu na ba États-Unis wana. Abeta pena 30 ans na aya te. Na aya pena kin te mais ana kin bureau fonctionnaka. Oh, na ndenge nini? Ah, bureau fonctionnaka parce que mukala aza oyo a gérer ba chéri na ye, oyo a gérer ba ferme na ye na ba ba Congo, oyo a gérer ba bilanga na ye le mosusu na ba plateau de bateke. Okomona? Donc ye azaka wana mpona kocoacher. Apesa rapport a makambo ye koleka. Okomona? En même temps, ba sœur mosusu mpe ya kitoko toyebi na ba Paris wana. C'est-à-dire na sœur wana makambo. Kombo a gang. Mais ba TP ba kimaka ye. Oyebi soki TP eza nini? Nini? TP eza ba jo. Ah ouais. Ba mibali. Donc ba TP ba bangaka ele mosusu mbongo wana ekozala pe ya muyeke. Okomona? Parce que bato wana nyonso tu bakobenga nga mpona coacher. Donc na coacher mpe bato ya bongo. Ana mwa mokala na ye mo wana bakin awa, oyo asurveillaka makambo na ye. Akobenga mpe, ah, yaya, koma na okoto wana, yebisa TP wana, atinda balaka recouvrement, po fo tosala ba conteneur ba nini ya. En même temps, oyebisi ye lisusu, alukaka déjà, quand moi eza merci. Obi quand so eza nini? Nini wana? Quand eza lemsu flat, lemsu pala ofanda. Ah voilà. Comprendre, fais la merci, place to koma. Donc mukala wana muto o gérer. Parce que yo mukala ozo gérer ba makamba bongo, faut un esprit. Comprendre na okochango. Po bata poto nde ba bongo, bombaka na bibende na matériel. Parce que biso na kin, to na ba boule. Et puis toza bata ba mpiaka. Zo moi de ba tofelians. Voilà. Chombo Valère. Ça c'est bien. Et mais ici ce que tonito la musana nous ba maman ba tala biso ta mibali na bango ba yaka na kinao. Ba kochaka ndenge nini déjà terrain avant ba kita pa ba petit na bango mukala na bango ezala na ndenge ba maman ba ba la musamo esprit hein. Ah mais ouais, donc eza na ndenge mabe te po bato ebele bakanzaka mukala aza wana mpona babengaka bamomi te. Or mukala esuki kaka na kibamomi te. Même yo moto ogéraka bacamion a mukala. Ah bon? Ah mais oui, ocomprendre, même yo moto ogéraka o flat oza mukala. Po ya na batango obofanda opesaka rapport babos, eza ndenge moko. Donc mukala eza kaka bamomi te. Ozokomona ndeti na bato oyo bayaka bakini, ndeti bana poto bayaka bakin. Donc avant aya, aa na mutu nde moko boye akobenga mpo basalaka na bango, basalaka. Ozokomona bamisie mpe baa na bango nde na otoloba, bapasteur mpe baa na bango, bamaçon mpe baka na bamukala na bango. Oh, mukala maçon, mukala maçon akipaka nde kozala kotia spe te, nde biso otie baspe boye. Mukala maçon ekipaka nango te. Donc ye akozala nde kaka ndenge basala na bango mosala bongo, mais amukala. Donc ye atraitaka baaffaire na ndenge kaka azalaka na mosenzi wana. Ozokomona siko mukala bapasteur akozala ndenge mona biso te, baboye te. Mukala bapasteur omoni mpena bien bible ne mpe filage, mais asalaka mukala, okomona. Donc na bato baoya ayebi kaka na posa non, fo nakita ke fo mutu moko boye azala na bato ya bongo na okoche. Donc lere oya abengaka da na mosika alo peti na ngai ndeni fo fuye da bacan yoyeba moi mpola bien oyo tozalazala nango, ocomprendre. Mais faut quand même oyeba baplace nini na bainkole wana oyo bazoteka mabele, baplace moko boye oyo tokotonga mo eloko moko boye. Nyonso wana efaire partie na kimukala, ozo comprendre. Pole bayaka babetaka te ko non na ye mpona olukelanga mo eloko moko boye, nazalazala na ye te. Bayaka na idéologie wana te, babanga idéologie non, toyotala kini mboka totika toye kotonga nde sikoyo. Lere wana sikoyo yo mukala fozala maître ke ndenge prêtre aye bongo, ndenge aye na boule kele moso oyo otonga, akozala na mwa accompagnateur. Accompagnateur eza kaka te ko motu oyo bakozala nyonso ye ndenge te, akolambelaki mpe akorepaselaki mpe ya bilamba, ozo comprendre. Donc yo siko mukala eza na mutu na yo, ozo comprendre. Même ata basere nde bayaka, basere baye mwa vacance banini, baka mpe na posa bamukala. Mukala moko akozala wana mpona koyedaki mpe na batransport, bataxi, ozo comprendre. Neti mutu moko to obenganga na nini na Kenya, mpo nga nakotchaka partout na Kenya, nakocoacher Luanda, nakocoacher Lubumbashi, nakocoacher Kenya, nakocoacher Bakongo. Bos moko tobenganga na Kenya, aolela fort, aolela fort, ndako nde baokangaka nge trop, baolela trop, baoyo afundafunda ye parce que bato aza na bango ba batondolo te. Ebi tondolo so eza nini? Tondolo elongi nyonso yaka tout sale, mais na kati ne abomba mbuma kitoko oyo tolobaki moto ayeba te, yango tobengaka tondolo. En plus motema mukala esengaka fo ezalaka chambre froide. Donc chambre froide, c'est-à-dire fo ezalaka pio, mpo mukala moto oyo ayokaka trop, malobaka trop te, mpo soki olobi mboka ekufi. Okomona, donc secret kobima mpe makambo ebebi. Donc oza mukala ya basecret d'état. Mais sikoyo ntango tomonaka bamukala so bavandi na bosi na yo pembeni, batikaka mukala kuna, bosi avandi pembeni na motu bakoche na ye, mais yo ovandi kuna, ezala sekango ezala nini? Betela biso, moto oza professeur, moto ofungola banzela. Donc omoni babiloko na oloba, omoni mukala, mukala moto atambola nzela amo avanda place moko na bos te. Donc soki boye esika na bos, donc yo mukala oza wana mpona obeta défense, bos aobeta na attaque. Défense na attaque, pourquoi? Parce que yo fo fana na défense, mpo baattaque mingi eyaka na défense. Ozokoma avec koma na attaque, babandaka nano na défense. Donc yo sikoyo lere oza wana ozoveille. En plus mukala fo luka ozala crime wana bos na yo, okomona po ekoyinda boye, obeti cri wana, bos akocomprendre mabe ekoti awa, fona luka nani amuka, mpo eza erreur grave. Bakangi bos na miso no mukala, seke yo okoche bien te, okoche mabe, okomona. Donc mukala okotambola na nzela mona bos ya problème te, mais place tokovanda nde place eyebanaki non, yo oza mukala, yaza bos, mpo kala ezalaki non, bana poto soki baye fo oluka osimbela bango basaki, omemela bango bamai, bashimboki, batelefone. Non, lelo eza susu bongo te. Or mukala lelo fozwa valeur na ye, fozwa place na ye, parce que eza boulot mobimba, zokomwana na bandenge mpe tokende nango bajour tokomosignela yango mpe contrat. Ah bon? Ah mais oui, yo akala ekomela déjà. Oh, mais nga na coach it. Nga na coach, nga na pesa cours wana. Oyi bato ebele nga na pesi déjà. Na na livrer, na to livrer de débord. Oyo basigne mpe contrat na minute oyo azwi mpe ketch na ye. Ah, ça c'est bien. Bah oui, amotambola na ketch na ye. Basigne contrat, donc ndenge ya bandako ya bongo, bando ozala na ye. En plus ana droit erreur te. Comprendre? Ah gérer bon. Na ba Congo, bato babenga ngai. Sœur moi azala na Paris. Na otanga kombo ne te. Aka na Paris ana tara makasi na ba Congo kuna. Mais oto benga non prof. Na comprendre te, faut lukela nga mutu po bato baza wana. Bakomo négliger bamisala, bamotekateka bangulu, bato bamokotakota na ferme n'importe qui. Donc azoyeba na ogérer yango te. Ozokoma ye mpe aza mokala. Or sikoyo baka bongo fo luka oyeba. En plus mokala aza moto ayaka na ndako ya boss mpo pamba te. Comprendre? Mpo de père bakotimbelo mpe na bato ba na moto azala mosusu na 12 boule. Mpo mokala esenga fota na 24 boule. Comprendre? Moto mosusu akoactive lo 12 boule, yo da okomprendre yango mbala moko mpo yo wana 24 boule. Voilà. Okomprendre? Donc en plus mokala moto asala rétrospective ya, ya eyambeli. Donc rétrospective ya eyambeli. Lelo koyala mosusu na ndako ya Yves. Yves ayambi ah, nini oyo ya pepele. Ozo comprendre? Lobi okoya ayambi yo sudo yo fo luka osalaka yo fo luka osalaka nini? Osalaka rétrospective ya eyambeli wana. Po Yves nda aza bongo amona kolela mosusu na momi na ye. Momi na ye biso non kobangaka te wana aza pire petit na ngai tosalaka na biso na ye. Ah c'est bon. Yves oyebi ke pire petit. Mais bananta nsango bacontre molema oyo bakaka na banzela bango batimbisaka bato. Zoko parce que yo mokala babiloko wana nyonso ozalaka nango na motu. Ah otali non. Nde nayaka boye Yves, ah Yves tosukaka ne kaka bonjour nde oza bien. Ah mais lo Yves akei oyo namoni yango musique. Po toza na deux instruments ebimisaka bamokala bafutere. Neti nini na nini banda déjà te. Instrument liboso eza fufu. Ah bon? Deuxième instrument eza masanga. Na ndenge. Oh kasi po déjà tomona yango. Mukala roya bazwi na stratégie. E bon fufu semoule, ebimisa bena milinga. Makaya bwa pembe fumbwa. Baniatie mulangi moya nkoi. Comprendre? Donc obimisa secret batuni yo kutu te. Okobimisa non, moni kutu boss ndaza bongo. Lobi toyaki na Chetemba, na basi mo balata ba jipa mikuse. Boss akoma koelekisa ne air kuna. Ozo comprendre? Oh, ce que yo faut en esprit. Ah. Non. Yves na yamba na masanga te. Yves na yamba na makaya boye te. Frère azo piéger nga te. Oh piéger nga te non. Ozo comprendre ba biloko wana siko yo mukala faut yeba ngo. Eza mai papa professeur abier ye eza mai. Ba changer ngo. Ozo comprendre? Donc biloko wana siko faut yeba ngo. Mukala ana ba mukala ana ba stratégie wana. Voilà. Et maintenant siko bete biso masolo ndenge nini vrai mukala ko ozala pona mobali oyo bien azalaka na ba momi mo ebele ko gérer bango ezala non ndenge un vrai mukala faut ça ndenge. Un vrai mukala aza moto oyo oyo na biso oyebisa yo alobaka trop te. Comprendre? Okoyeba le mosusu 5 mitu. Boss akozala le mosusu na 5 mitu ya makelemba. Donc ce que yo faut oyeba. Comprendre? Kolinga kokomisa bango ba pire na yo te. Kolinga kokomisa bango ba pire na yo te. Le yo za mutu mole roye wana bwana masolo bosola bino mibale kana oyo etali yo na boss. Comprendre? Donc olingaka te ke oye awa bando fandaki ah maso ma, ba, masanga kolia te. Pona sa kolia na ozo biso wana oteka. Donc mukala mutu olera ya kaumelaka te. Mais rien ne niko ve faire sur la tana tipo omoni ma carburant jona mutu makambo minene. Il faut ko solola yango trop. Oteka papa zela tolamba te mama na domaine na biso makambo elalisaka. De to rolia te, il faut solola chikongo rapide po tolongwa. Voilà. Ah, mukala mutu ba pressé, mukala mutu ofanda te. Comprendre ba 5 mitu wana makelemba, yo faut mamona ora indifférent. Zo ma soki bwana boss gentil ebele po bwana na boss. Mais soki oza yo moko boss atindi yo pa na ye moko te. Koluka olekisa gentil ebele te. Mukala solo aka bongo. En plus mukala na ndako ya boss faut yaka soin. Comprendre? Koyaka salité te, mukala mutu aka salité te. Po na sima boss, na sima boss pardon, ekobotelo pe ba marché. Ouais. Pe ba réel match na ye o alibanda. Bokoke pe na boss boye réel match mo pe ya kano. Aleli yo pe. Okomona propriété na yo moto ebwendeli yo marché. Donc mukala aza moto aka soin aka salité te. Sikoyo soki deux femmes bakutani à la fois, mukala fois ça nini? Intervention mukala eza ndenge nini devant deux femmes wana. Yango sikoyo na otoloba ati. Donc eza erreur grave. Soki bakangi boss na miso mukala. Donc soki yo mukala ko ofute. Donc erreur wana eko donc yo mukala ko linga ngo te. Ke ba momi mibale pou bakutani wana. Sikoyo na mukala mayele faut ko protéger ka boss na yo. Po boss akozwa cicatrice te elongi. Na palais kuna se justifier nde. Mame baby. Soko man. Donc yo mukala faut ko sacrifier no ko vie na yo, yo soka na yo. Mais boss te. Voilà. Boss te. Donc il faut protéger pena boss. Donc bango bakotika babundi na bango wana. Babundi na bango, tozwa bango kaka lobi. Okomona eh, tozwa bango kaka mais boss akozokaka te. Dessert mo bino bimene akozoka te. Mm, mais sikoyo masolo ya bébé Buchu. Bamuka ba bébé Buchu bango bamukala na bango sere moko wana mpe na bébé Buchu na ye mais aza mukala mo mpe bébé Buchu oyo batindaka mpona mwa oyebi kaka nde comme mm. éclaireur. Wana sikoyo je elekaka ndenge nini? Bon, mpona ba bébé Buchu omoni ba bayebe butu eza problème te. Lelo oyo bato babule kaka neti mukala aza kaka mwa mobali te, mukala mpe baya basi baali obaya basi ebele baosala mpe kimukala. Comprendre, asalela mpe pire vene mosintu, asalela mpe pire ser ne mosintu. Ozo comprendre parce qu'on a bakanda ete babebe butu, babebe butu mpe yana mabe te mpe na oka love parce que babebe butu mpe basere wana batindaka bango po yo sikoso batindi yo neti na nga mukala, neti na nga coach lere otindi nga nakeba bebe butu. Donc fo nakende, fo nayeba valeur na nga nanu, fo nayeba respect na nga mpo babebe butu ebele babungelaka bato. Ozo comprendre, donc yo otalaka kele mosusu ye kuna abima na grand bord, yo sikoyo omonaka le mosusu petit bord. Ocomprendre, donc le na okepa na ye na na ta ya mino ebele te. Ozo au moins kazala motu oyo le mosusu yo motu wana marché wana. Ozo comprendre, le mosusu yo motu wana marché wana nde bokozala mwa kole serré. Mais so eza ke yo bautilize yo be yo mona ye kaka yayaki za na bacontrôle mpo akokati yo mpe contrat. Voilà. Et maintenant soki oyo assuré bana poto, bana mokili mobima baotala biso par rapport ya likambo yango, mukala bapesa ye, batia ye na niveau nini et aussi baretenir nini comme message mpona bamukala? Mukala et puis nani oyo azoluka marché, est ce que aluka le professeur to ndenge nini? Ouais, merci. Nga na professeur na okoche bato na déjà na, na université na otoloba na yo bato deya bali oyo nga na okoche. En plus napesi deya mibale déjà na bato baosala mpe mosala na bango bien. Bamukala eza mosala oyo lelo oyo bato ebele tokotanga bakombo te, toyebi biso nyonso tu. Ayaki kimukala pembe na bos moko boye, lelo mpe atongi mpe flat oyo, lelo mpe akomi mpe na kare, famille mpe ezolia, bana mpe bake poto. Donc eza kimukala, donc eza mosala. Donc yo mukala le mosusu aka pembe na bos moko boye oyo géraka baplan na ye, oza no gérant te, ya na kaka kimukala, mais ce que tomasque to te gérant. Ozo komana oza na valeur makasi, oza na valeur mpasi wana badroit na yo. Ozo komana soko omoni esimbi te, otiki na bato oyo tu baa libanda ya mboka, baa mpe na mposa baya, baa na mposa ya bamukala bazala na mwa mutu moko mpe pembeni oyo akolandelaka mwa makambo na ye, oyo akolandelaka landelaka mwa baintimité na ye mpo ezalaka nango. Comprendre, professeur aza wana na okoche. Donc à tout à l'heure nakopesa numéro, bokobenga mpo toyeba ndenge tokosala. Tozali na professeur Lalou et tobeti masolo par rapport ya oyo boyoki balobi mikolo aza na 4 facultés, abeti déjà deuxième faculté yango, abeti lelo tikali de bokozwa yango prochainement. Mais sans plus tarder, bana poto baotala yo, le professeur Lalou, troisième faculté tokobeta ya nini? Laka bango déjà, tika bango déjà na mwa posa likambo yango. Donc troisième faculté tokobeta ya bato ya matolo. Ndenge okobeta matolo? Chrétien bango déjà mwa ndambo. Po omoni toza na bagénéral ya bacorps d'armée, bagénéral ya la police, toza na baprésident de la république nde toloba no wana. Mpe maréchal mpe akokoza. As voilà, mpo bato lokola bagénéral nde toyebi bana bato moko pembeni na bango bakangaka bato mpo koma pembeni na ye mpo ya kobeta matolo. Oza komwana siko yo atake matoliste, fo ozala na stratégie ndenge nakopusa na devant bato wana, ndenge nakopanga bango pour ke nakota pa général, natanda tapi na nga ya matolo. Ozokoma sikoyo fo ozala na bastratégie wana na okotie mpe. Donc wana ezaka nde na épingle émission prochaine nde bokozwa yango. Sikoyo bomona mpena baétape oyo babengi moto ya matolo akozala ndenge nini, matolo okoyela ngo na badimension nini, po meme bapasteur ya bamboka oyo bamillionnaire. Comprendre, motu moko bele mosu atonga mpe akozala mosu ba 5 niveau na bamont Fleury, alela o fort, aluka oyo abete matolo. Parce que faut ozala na stratégie ndenge na okota kuna mpo nabeta matolo, natanda tapi na nga ndenge nakoglisse. Donc yo sikoyo fozala moto ya stratégie na okotya yango mpo na bato wana. Donc bato ya matolo bozala calme, émission ekoya, bozwa yango. Donc voilà quoi. Pesa mbote et puis numéro de téléphone na bandeko baotala biso pour ke tokabana na le professeur Lalou. Ouais, merci. Nakopesa numéro na nga na bandeko tout bwana posa ya professeur, bobenga na plus 243 89 688 2000, 89 688 2000. Bobenga, bopesa basuggestion. Bopesa ba conseil na place mosusu tolobe mabe, tokobongisa ba commentaire na bino, toza na posa nango. Napesi mbote na na Icha Mandiango eta pasuka, honorable Alain Boyika. Napesi mbote na na ve na biso Raf Ngindu, mon boss, mbote no yango wana. Jérémy Luyeye, El Maréchal for you. Napesi mbote na Beloti Mputu, mama leki. Napesi mbote na Wilson Kibu. Napesi mbote na na ve nanga Valentin Matondo Katu na Paris 17e, Drin Moke mwasi apembe na kati ya Paris. Napesi mbote na Karine, Karine Lutwangu babi mama mokonzi na kati ya Anvers, bambote no yango wana. Wivine Alifi, mama sociale na kati ya Paris. Donc bandeko tu bwana Paris, nalela bino fort, nalela bino fort. Jogo Jogo na kati ya Maroc, Chokolo Choko Maurice libangano yango wana. Deo Kanda, napesi bino bambote, bambote ebele na bandeko tu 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 tu, boza ebele. Soki tobanda kotanga awa tokolemba. Jenny Ndombele Playboy na kati ya Paris, Jijo Fry, Serge Matedi, Clive Matondo na kati ya kati ya Brésil, Yves Ipa Mio mpe susu ya yango yaya. Ah, na kosenga mpena merci na Raïs, moto akofilme biso ya kitoko mafuta boye. Donc napesi mbote na boss lisusu oyo na ndenge botikelanga mpena espace ya koya koleka boye mpona koteya, mpona kopesa mpena cours na bandeko tu baolanda biso. Numéro de téléphone opesi? Numéro ya téléphone na topesa déjà, donc bandeko tu bazwi déjà plus 243 89 688 2000, donc babenganga. Donc voilà quoi. Voilà, merci. On va pas se séparer comme ça. Tokolingo tika mwana bilenga te asukanga na otikolo miko sala bango plaisir. Talaka mwana vie de loin. Artiste monene ya mboka ya biso. Donc et merci à toi Raskang le support pour cameraman, ainsi que notre cordon Serge Piana, le cordon qui est assis là, je vois aussi le DT Christian Bouy et sans oublier les boss américains Raph Ngindu et boss à Texas. Merci. Na tikeli bino ndeko na bino le professeur Lalou. C'est parti. Nasekisa bino kaka moke. Babi mikolo oyo bania ope batomboki. Lisolo oyo na obeta eza lisolo eza vrai. Na baba na biso na Lumene, bana Njili bayebi, toza na tunnel moto benga yango Bagdad. Sœur na biso moko auti kosokola. Bino moyebi système eko mikolo oyo, basi so bake kosokola, faut ma parfum, mafuta, fond de teint na kati ya douche. Sœur asilisi kosokola, apakoli mafuta, apakoli fond de teint, apakoli parfum, ye wana na ndako e wo. Or sœur abosani ke atiki ba biloko nena nyonso tu na douche. Bandeko, niao ba voisin awutaka na lupango na bango, ye wana na douche wo. Bandeko, niao ando apakola mafuta, pakola mafuta, pakola fond de teint, pakola parfum. Sœur na kati ya chambre a se rendre compte ke atikaki ba accessoire na ye na douche. Sœur inde inde na douche wo. Bandeko, sœur kokota okota fara fara na niau, niau apakola mafuta. Bandeko, sœur aganga niawe niawe niau apakola mafuta na ngai. Bandeko, fa boyoka sikoyo réponse ya niau. Niau bena fetola boni boyeko yo moni bania nkubuka batikala so na mokilo biso nyonso toluka choko. Merci na bandeko na nga nyonso branché, merci.